Ebandeli ya weekend elamu na mabota na bino bozali ebele ya kolanda quel bull mag ya vendredi ya lelo JJ Mbuyamba nazali na présentation kimia na mabota na bino. Tikato ebisa bino ke kuna na deux chambres ya parlement rentrée parlementaire et Salemi Evi Mavinga reportage. Rentrée parlementaire pour la session de septembre et salami vendredi 15 septembre 2023. Na décembre, ya parlement veut dire na Sénat pe na Assemblée nationale. Session Oyo Zali Yasuka avant tenir l'élection. Oyo Zali prévu na décembre 2023. Pe ezali essentiellement budgétaire. Na niveau ya Assemblée nationale, ba élu du peuple Baranda qui vibrant hommage na honorable Chérubin Okende. Oyo outaki kozala assassiné Mikoleleki. Kasi ata ko rentré Salemi, ba député mususu, ba zalina nou bloqué na ba province, moyen ya ko regagner Kinshasa ezate par manque ya ba avion. Côté ya chambre haute na Sénat, kuna pe rentré parlementaire et Salemi, na mode ouverture, président ya Sénat professeur Bahati Lukwebo, a encouragé ki recrutement ya concours na magistrature, pe na inspection de travail, pour ezali ko permettre ko lutter contre chômage et pa ya ba jeune. Cérémonie oyo zo ki participation ya premier ministre Jean-Michel Samalukonde oyo a profité ki na occasion pour na ko déposer projet ya loi de finances pour l'exercice budgétaire 2024 oyo ezali estimé na hauteur ya 40 milliards de francs congolais. Ba élu du peuple na ba élu des élus ba ezali très décisif surtout pour session oyo nde ezali ko pesa nzela na ba élection en décembre 2023. Yango balaki ko travaille li sous makasi koleka ponyoso eleka kitoko na ndenge sengeli ekei okou ya briefing de presse oyo Patrick Muya yakatembo sala ki alobela ki pe arrestation ya journaliste Stani Bujakira oazali na prison bozo ba détail na reportage oyo. Liberté de la presse ezali moko ya ba principe fondamentaux ya système démocratique. Po journaliste sengeli ya sala musala na ye normalement sans que abanga kozala poursuivi. Ko transférer journaliste Stani Bujakira na prison centrale ya Makala ezali ko prouver comment liberté de la presse awa na République démocratique du Congo ezali limité. Yango au cours du briefing de presse tenu jeudi 14 septembre, ministre ya communication et médias et porte-parole du gouvernement, Patrick Muya yakatembwe, a laki kolandela de presse situation et arrestation et Stani Bujakira yokaye. Et donc, dans ce qui s'est passé, il y a ce qui a été fait au plan professionnel, mais les juges se sont saisis du dossier par rapport aux motivations qui sont les leurs, que je ne connais pas. On ne saura donc pas aller dans ces détails. Mais pour le reste, j'ai dit à Patient Ligodi et à toute l'équipe d'actualité ma solidarité et nous allons suivre de près les dossiers jusqu'à son dénouement. Voilà ce que je peux dire à ce sujet-là. Pour nous rappeler, Sengeli Koeba que Stani Bujakira Tiamala, journaliste congolais et correspondant à Jeune Afrique, a zali poursuivi la justice pour la diffusion de fausses informations. Dans l'article Moko Oyozala qui publié dans Jeune Afrique concernant le renseignement militaire dans l'assassinat de Chérubin Okende, car cet article est en haut, et Zala qui signait et pas Stani Bujakira T. Si Maya Kozala auditionné trois fois dans le parquet à Gombe, Pe Kozala placé sous mandat d'arrêt provisoire, le loto zoloba, Stani Bujakira, Azabongo na prison centrale Yamakala. Dossier Oyo Tikali à suivre, entre temps, ba journaliste Nyonso, bazo espéré suite favorable, et surtout que, toza na année électorale. Ekei! Na Kinshasa, Mikolo Yamboutelea, j'ai commis ma kasi, et zokipe ba RT, en tout cas, général Kilimbalimba Blaise, Sala et Loko, pour population, ba komiko beta pating, na nenga defote, bozo ba détail, na elema Oyo. Et comme ko ki peli susu ngonga te embouteillage na ville province Kinshasa et comme partout na ba tronçon ebele soki zo bimandaku ozana rendez-vous bima 4h avant po so gité piolo pio pio okoma na retard ezo ki pété okoyoko bimi ba 6h juste déjà nzela bouchon 5h30 et bandi déjà koyinda ezali ko pesa pasi surtout na ba air de pointe. Bah tu es belé, bah comme ko préféré à la kelele. Ya pas si pe ma wezali ke, bah roulage au bazwa, tâche à rosala ke, bah régler circulation, air moko, et comme on le ke la bango. Au moins la roulage à mekia mekia kokite, à sundolinzela, tout la moussia zaza, à tiki ba chauffeur ba potana. Imaginez si koyo,
bana na bana veut dire ba chauffeur monde incompréhension okoyoka boucher kangami pena oya ti jeudi yoka communication monsieur ce quoi était pas baroulage ma manière oyo modèle oyo peut-être baroulage bazo tel mi sami tuka kangami tuka et donc créer un embouteillage mais mingi pe embouteillage zo ya na mauvais stationnement na barrière ya ba pour ba chauffeur chauffeur au lieu que a tel mi sami tuka malam ya ko tel mi sami tuka na nzela oyo mosusu boyale kezate et ça crée des embouteillages. En tout cas, on est allé qu'au 5 implications personnelles. Il y a un numéro 1, il y a la police, il y a ville province à Kinshasa. Papa général Kilimbalimba Blaise, Ayeba, Kosala ba stratégie Sika, Po, Mikoloyo, embouteillage. Et comme on dit papa, retard nandaku. Bana classe koutou, kolobate. Hehe, batumsu bagoumo loba, so Monica chips banane nanzela, c'est qu'embouteillage à l'icolo. Ekei! Et ça l'est mis dans le quartier, mon entour, dans la commune, il y a Selemba ou affrontement entre Bapem ou Bagarda Rabon ou prison centrale, il y a Makala. Dans la police, il y a eu la patrouille, qui a sérieusement mouta profité, mon regard a eu 8 balles dans le colo. Bon, ce détail, dans le reportage signé Merlin Touache. Deko Mobali, oh, bon, mon y a l'ali, a zoli, ko le la passi. Et zali, bongo policier, a outi, ko zwa bal. Tozali na komina Selembao na quartier Monantunu landali solo. Et salemi ba 23h ba ndeko oyo bazali ba policier ba uta souciette na bango ba bandi ko sala patrouille. Bino moko boye bi ba policier tomba le kaka ezala kaloko la torchon méchant ba mona kutu yote o hotel na manjoli njojo na coin po ba ko longolo ata tina sapatu ba kinango. Ba chombo biloko enenge na ndenge ba rataka yango te ba le kaka nyoso. Kasi ndenge ba bandeko tambola bongo ba koma kaka awa liboso na ya prison centrale ya Makala mbala moko batala boye ba pem ba 2000 bango di monsieur boke wa auto ke ne patrouille te awa ba le kakate oh to le kakate ndeni bio biso to ba pem to lo ba mino bo répondre eh ba ninga na bango tout la mwisi ya zaza ndeko yo ameko ko sa resistance ba benda ni mwandambu mbala moko ba fongoli sirete lisa se bimarte bimi eh resma ezuyende awa na niveau genou botala bino moko menga makulu muka ndeko mobali ba memeno hôpital ba bandi ba premier soin kasi azole la na nenga defote atako tu ba civil ba lela pa si boete Kwa kanga biso baninga babanti mbangu nga zalai na mtutu baninga msusu babanda kwa kima mbangu makasi kimi bakei nga na banda kiko kubanga na ngelo kote na mwini na sana maboko babaninga kwa kanga ba aisha uniforme yango beta kinga masasi na koi bapeme mazumi mtu kibatiki nga baki na bango. En tout cas, c'est normal. Okoki ko imagine, ba unité mi balé ba kutani, kasi esengela ki, ba eba ko solola. Awa, erez makutu, muta kufite. Po, soke zaki ke oba fongoli, ope ba fongoli, nde, to assiste na bibembe, ya ba innocent. Ya normal ten, FRDC, a petit policier lisasi, na Kinshasa. Ekei! Na maison communale ya Kasavu, bouba présenté bongo ba koulou na bozo ba détail na reportage. Yenge bozali komona ya telemi boye mwana mobali oyo aza mutu mabe azanga mawa enemi ya kimya azali mama na kula nako sakalate awa tozali na maison communale ya Kasavubu esika wapi batie maboko baene awa na presence ya bourgmestre victime ezali mama oyo bakotelege na ndaku bayibie mbongo telephone baperik pe biloko enenge na ndenge kasi lokola la police azali kolala pongite nde batie maboko pe baene awa yo communication En tout cas, ma kambouya boye, et c'est un servi d'exemple, na bakuluno batikali. Po, okoko ibano pendant 9 jours, kasi jou moko, bako tchokaka maboko, pe, okosambwa, loko la mwa mobali.
et sengel banquette salema po baninga ne musuba mona na pe basi birge ya loi trop c'est trop fermel kuluna na Kinshasa ikomozo tuni mususu ya nini ya keyo oi bana balala nzala te ezali bongo asbel ya Pamela Bozinga pesaki bana ba fronture scolaire pona ko permettre bango ba kende classe ki toko bozo ba détail na reportage oyo. Tika babi nga ela limia ne kalamu, mama mobokoli, yenani, Pamela Moziga, oyo, azali president ya Asbel, bana bala lanzalate, bente na mokuse, boni melanga ike, ndenge kaka mesana kosala ba nenyoso, pona kosuteni, efektivite ya gratuite ya ensenma, oyo tata mokonzi ya mboka Felix atuwa tseke chulombo, akotisa na katsa RDC, la limia ya bana kalamu, akabulaki, na plus de 500 familles s'il vous plaît, ba fourniture scolaire composée. Na ba sac, ba cahier, ba stylo, ba crayon, ba latte, pe biloko ya ndenge na ndenge, kaka ne bozali komona, une façon pour na ye, ya kosunga bana, ba zonga kelasi malamu. Esengo nde sengo, yo communication. Na zanga ki atamo pake moko a kae, ma Pamela kanise li biso bisusu. Oye ya motu ya, ya ngwana tukana opesa ma Pamela nzambe wana ati kate ya pambola. Mama Pamela akende li boso, akende li boso, asunginga na koko nanga zanga ki mi kaye akende le gri, akende na klasi. Koko nanga ya zangi kaye mi biki. Mama Pamela pambolinga, mama Pamela pe Nga nazali maman Pamela Moziga, présidente ya Asbel BNT otokata na mukuse tolobaka bana bala lanzalate. E bongo ndenge toyebi na mboka na biso, président de la République azali ko prôner otozo benga gratuité ya enseignement de base. Bongo biso atant que bat oto soutena kamisala na ya salaka, to mona kete tokoy ko tika ndengo wana te. Yango na mokolo alelo, ngai pe lisanga nga mobimba ya BNT to sepela ki ko kabola na bandeko mwa bisale limike mike ya kotangela. Boyende zalaka lelo bana kalamu ba comprendre que liboso ya mama Pamela Moziga mutu azate na sima na epe mutu azate yango balobi ba ko soutenir ye ti na suka po bolingo ya mama Pamela la bana ya kalamu eza bolingo ezanga suka ya normal. Etikala esika se moko ya kozoba soin de santé ya qualité supérieure awa na République démocratique du Congo ezali bongo TVC médical kende kuna okopesa nga raison. Après avoir kokende mikili ya poto kotanga kozwa mayele nde bayaka bongo na République démocratique du Congo ko investir na domaine ya santé. Bango banani ezali bongo couple tatete ya docteur Benjamin Tatete na mama Violette Tatete. Ba tiana disposition ba congolais hôpital moderne o ezali ko répondre na ba norme internationale awa na RDC. TVC médical oyo esilisa kisakata kiduka pe kisema ya kokendaka kosala mulongo kokenda kozwa soin o na Suisse. Oh na end, oh soki wapi, po, nyoso deje zali. Ba service nyoso zali bongo organize na TVC médical, e bongo kote ba parey, yi, wana kututika na yo, ba parey ya kalite supérieure, e bongo kote ya ba personnel, kuna kututika na yo, otema kalifiye, rigueur ya ndenga defote, oyo, Benjamin Tatete zalaka nango kuna kututika na yo yango resulta nango emona naka na kalite aswa malonga bapesa na ba patient papa mama tika na yebisa ibinoke couple Tatete bazali na Kinshasa babandi deja ba consultation chaque jour bazawana na TVC médical boya oza na mbasu oza na diabète oza na pota songolo to pakala ya kambangu na TVC médical baye ba ko consulter yo ba pia yo ba soins de santé a malonga boka ni sesili na TVC médical baza pe na maternité oyo bazobotisa lokola mikili ya poto kasi na pri ya dara
veut dire moins cher s'il vous plaît. Na TVC médical kuna soki okoti biloko o bayaka nango tongo midi pokwa bosana po bazali na service mobimba e kozwa soin na yo ba pesio déjeuner na tongo na midi olie na pokwa polie ba changer na bilamba. Ah na TVC médical bazali kwa assurer soin de santé ya qualité ya malonga awa na Congo. Ekei! Na quartier Kingakati na commune Yangalie ma population ba vivaka ndenge nini bozo ba détails na reportage oyo. Population ya quartier Kingakati na commune Yangaliema ba vivaka na ba conditions très dures neti na bwala nzoka baza na kati ya capitale ya Kinshasa ko kamwa. Quartier oyo etongama na kati ya érosion kutu baza la kata na nzela ya malonga te pona koleka. Ta la route principale na bango yango yo. Ba plaça ba sac et sala neti escalier yango nde permettaka bango pona koleka. Banda ku mingi tokutaki awa eza bongo ya hangar ya 555 kasi ya ba brique eza mukie et surtout ke e bandine kotonga masika. Kote courant baza la kana courant ya keba keba et surtout ke ba bende yango na basinga ya dedemi ba poto esimba basinga eza bongo ba bambou risque makasi pona bana mikenenge basakanaka. Pona mai ya komela tope kosalela ba salela ka mai ya source e bongo pona kokatisa kolongwa na ngambo kokene na ngambo mususu ba salela ka passerelle obomoni ba tia sac na ndambu ya nzete ya bitabe yango ne permettaka bango pona kokatisa. Tala neti mwana oyo lokola zapwa mingi te aleki a lez likolo ya nzete oyo kasi mama ye amonika rake akokoya adini na yena mai akatisi na ngambo mususu. Quartier Kingakati ezalaka na wenze te awa systeme erenyaka mingi mingi ezande ba commerce ya porte ya mapangu. Ba mama mingi tokutaki awa musala basala keza bongo ya bilanga misusu pe bakendaka kopi ya shaye shaye neti mama oyo atambusaka mbala. Bana mike par manque ya distraction ya malonga mingi bazobeta bale mena basashe bakanga yango bapesa yango forme ya balon oyo pe na mupanzi bien pau na maboko azoluka makelele misusu pe bango wana na babido na bango bauti kotoka mai na source e bongo centre de santé pona kozwa ba soin awa totikali komona centre de santé te yoka communication leo tuzana nzele te lumoni ne tuzana tuzale tufe nzele zate isika ba mai tuzomela ba mai kaka bongo batu bazotoka bazomela biloko nyonso wana tu il faut kubongisile biso yango yango ba eli yangaliema na ya lukunga mobimba awa pe boyebi tope bobeta kango kara et normal teint na 21e siècle oyo eki na quartier Marsavko na commune Munga fula érosion population bazali ko lela bo kabango na micro ya Jires Lutao. Ba érosion yo bozali komona yango nde zali kolelisa population ya commune ya Munga fula na quartier Bambila tozali na localité ya Kingampio plus précisément na Masafko. Bota la bino moko ndenge nini banda ku mususu yeza deja na risque ya kokende po awa soki kaka mvula makasi enoki ma patu ebele bakolela pe badega ndenge na ndenge ekosalema awa ba kote mususu kutu ba installation hygiénique veut dire ba toilette yango nde ekomi deja pemene érosion donc awa soko kotika ka système boye yeke mwendere okoyi na kati érosion oleli ebele. Babu ko mapango ebele e koma lango statique podium po mapango seliyama. Batu misusu pona kosuka esika okendeza te batongaka banga likolo ba erosion. Batu misusu pe bazongeli lisusu kotonga banda ku yabwi kokamwa. Kasi lokola population bazali kovivwa na risque balela balela balemba solution ikeleve mutakotala kana bango azate. Batali gauche, batali droite, bayokani bango moko na quartier basakisi mbongo po batya mabele na basak bameka kokanga de façon ke balite contre bérosion oyo me waya esimba kaka te ezali kosala pasi komona ndenge nini population ya Bambila na lokalité ya Kingapio awa na Masafuko na komina Munga fula bazali menase na bérosion me mutazoki pe bango te yango batuni na bakonza mboka soki basala bango nini po baba none bango tina niveau oyo bazo viva lokola peuple a part po bazo nyokoma bazo lela mutawata la kala bango azati yango balobi cette fois-ci atana mo nzambe pardon botala na lokala bango ava bamvula makasi ebanda ah ya nini ya normalité
Comment millionnaire dans la République démocratique du Congo, bêta winner loto avec 500 francs congolais à Pamba Bozo, va détail. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana bozo bêta. Winner. Bonsoir tout le monde. Si la chance vous désignait comme gagnant de ce tirage du jeudi 14 septembre 2023, vous empocherez un jackpot Win 4 de 13 millions, 150 000 francs congolais, mais aussi 22 millions, 550 000 francs congolais, le Win 4 double. La condition, vous la connaissez, il fallait choisir 4 bons numéros sur vos tickets. L'avez-vous fait? Si oui, nous passons au tirage, bonne chance à tous. Ceci est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. D'entrée de jeu, on accueille le 36, notre premier bon numéro. Accueillons à présent le 17, le deuxième bon numéro. En troisième position, on accueille le 6. Et pour finir complètement ce tirage, mesdames, messieurs, voilà arrivé le 16. Vraiment la combinaison gagnante. Sur vos tickets, il fallait trouver les 36, le 17, le 6, mais aussi le 16. Avez-vous trouvé cette belle combinaison depuis chez vous? Si oui, je dis félicitations, sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Armée d'Isali, EP4 Massina, ils ont une visite à Patrick Makanga et le Kanakini Nibos au détail. Dans le reportage. Bah, élève et institut pédagogique et scientifique de Massina. EP4 Massina, Bavanda Kakaboye Batala, Porte Fungwami, Nani Wana Koti, Patrick Makanga Elevateur Yachangu, Oyope Atanga, na EP4 Massina, vrai mwana ya Massina, mwana ya Changu ya Tongo. Akoti ewa, loko la tanga na école Oyo, rentrée scolaire wuti ko sale mabino mokobo yebi, aye, kota la bansenya na eba tangi sae awa, Kotala, école Oyo, et formaye, et commissaire Moutou, et commissaire Lelo itil na société. Mena kokota na ye, Patrick Makanga, ayaki maboko pambate. Bakaye, bastilo, bakre, ame maki li susu, ordinateur, na imprimat Oyo bomoni, pona ko servir direction, ya EP4 Massina, et sala musala na yango kitoko, Pe Yemoko, après avoir consolola, na directeur, ya EP4 Massina, a visité qui, ba salle de classe nyoso, et si ka pesa ki message, et pa ba successeur na ya EP4 Massina, balinga classe, po yangonde, et koko misabango, batu. Pe ko salake, bazala itil na société, pe ba servir mboka lobby. Boye nangai, na esika ye, zali ya yambo. Ona komona esika oyo ngai na tanga kelasi. Nde baloba na lopoto, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nde na zwaki ndingisa ya kokoma, kotala situation na esika ngai na tangi kelasi. Vraiment, to tondisa mina esengo makasi. To yambi mese Patrick, aza moko ya ba eleve na biso oyo batanga ki awa. Oyo la kisi penza ke Patrick Makanga! Azali vraiment na ya Massina et surtout élévateur ya Changu po misala yango ezali koloba mais apesi bana nyoso ya Changu rendez-vous le 7 octobre na meeting wa kosala awa na terrain municipal po na kolakisa lisusu bana ya Changu vision azana yango po na Changu na bango pe na susi azala kana yango po na kotombola Changu komema yango likolo Patrick Makanga lelo olakisi vraiment koza vraiment na ya Changu pe défenseur ya mabele na ya Changu nana koloba lisusu keyo oui en tout cas ekomi ko pesa pasi esengeli na bakonzi ba s'impliquer na likambo oyo ba ti éclairage public na pulumbambu kasi tika to bisabino ki ba policier ba komi ko beta yango masasi ko panza yango pou permettre bango na molili ba ba kobotola batu biloko bozo ba détail na reportage oyo. Population ya quartier pour Lulumbambu na commune ya Selembao baza ya kosepela depuis kaka batela ki bango éclairage public oyo zo sunga bango côté oyo molili ekimi neti boye toza 20h s'il vous plaît tala ba maman ndenge bazote kana coin à l'aise neti kaka toza nanu na moyi e bongo bana mikie bazo sakana sans plaignant neti oyo bazo sala lipate
Mosusu wana zo kumba serso e bongo oyo bien velo na maboko bazo sakana éclairage public na quartier pour Lumbambo e zo lali sabango retard poli bosse zalaki soki 18h beti na ma molili e kotaka awa ozana idete mais si koyo bakomi kolala retard po ba éclairage public e kimiseli bango molili ko bandana direction citoyen okoti direction kokolo matota si elenge sa minde zo pela pelele kasi population bazo déploré makasi ndenge ba police e soucié tu ezalaka côté oyo bazo beta ba balle na ba lampe misusu bazo beta ba balle na ba câble po bango ba lingi na bango lumière te bango bazo linga kaka quartier za la molili po baba na kokanga surtout ba couple oyera rosolola na coin na ba avenue yoka communication oyo tola le sengo ndenge minde peli mais toza insécurité ba soda bazo menacer biso ba lingi éclairage te so ba monika ka ba beta te ba bali likolo ya ba singa oyo président sali ezabiloko ya l'état ezabiloko ya civil te ba lingi lumière zalate mulili po bakanga ka biso posa ya population ya quartier pour Lumbambo ezake minda e pela partout pona ko diminuer to ya insécurité oyo zalaki ko régner côté oyo par manque d'éclairage yango balobi merci na mokonza mboka pe lisusu merci na snel pona musala kitoko o esalami na quartier na bango ekei na cadre ya article 15 de papa pichua boya na epe sanga ye ye asala na bilanga bozo ba detail Babenga kaye Monsieur Pichu aza expert makasi na kolona bilanga. Awa tozali na komina ngaliema precisement na mbudi si porte. Nde bozo mona bino moko. Alona kabiloko ya ndenge na ndenge neti matembele, pointe noire, chou, ngaingai, masangu pe biloko mususu. Kasi tangu wa monika ka kamera ya kel boule mage, mbala moko abandi ba doléance. Doléance ya liboso, alobi ke azana difficulté ya ba outillage, ve dire akemba ka makasi pona ko balola mabele. Deuxième doléance, alobi ke ba produit eko ma cher, même salité ya ngulu, oyo bazala ko zwa zongo pe ko mona mona na bango ango efele, eko ma lelo ko te ka ma cher na ndenga ko sakana te. Ce qui est la loi, madame a bimi na ngwa ke koteka pour que oui et sunganga na vie na bana na ngai oui kokola oteka teka maka madame a teka na pompage ya onenga na loi na kaboye na teka la batu na mikala tenga teka kanga moko na loi mama ke koteka tuzane ya terrain est limité ce qui tu l'état sungi biso na na ba comme que oui ba terrain si espace amunene pour produire pe makasi ngai na loi na ka tous les fruits, les deux fruits, nous sommes à l'onaka, à l'onaka chou, à l'onaka pastèque, à l'onaka tomate, à l'onaka tout va presque aubergine, gombo, à l'onaka nous sommes. Ça comme nous du bout, nous sommes on a 2000 francs, en même temps on a 8000 francs. Et d'après la hauteur, les bénéfices sont nous, les gens sont dans les vannes. Ministre de l'Agriculture, tala mutakotia maboko yeyo, aza vraiment une expérience. Po, ce qui va sungiye, atteindre le matériel à malamu, et que ça la que à produire paix et belé. Po esunga population po même matembele na bawenze e koma cher na ndenga osakana te pardon bosa la moi eloko eke HDM basali clôture ya tournoi King Meya na maluku inda ki mabebo zwa detail na elema oyo Clôture ya tournoi King Meya na commune ya maluku na quartier protocole et c'est le mec avec impact néologie na présence ya honorable Didier Mouke président fondation zali ko porter comme on a ye HDM na mokuse bon melanga ke population bazala ki kozela na mutuka bata la kaka boye abimel bango makolo s'il vous plaît et sengo ne sengo azali ko tambola bazali ko accompagner kitoko na présence ya coordonnateur HDM Monsieur Jonathan Sani na population ya maluku Mathieu Bandakate e bandi ndebo zali komona kasi esengeli koyebake malgré ba multiples tentatives entre les deux équipes match et ses soldats qui
na score ya 2-1 en faveur ya FC Soulemangé et sengo nde sengo ambiance de la ligue n'a pas été honorable Didier Mouké Igwe Jinyo l'infatigable muto azali ko défendre vision Jean-Pierre Bemba ayaki ko sala remise ya coupe d'équipe gagnante kaka ne bozali komona avec impact na idéologie. Honorable Didier Mouké organisé un tournoi de football pour na Kosangi Sabajen, Koko le Sabolingo et surtout Bomoko. Yango bala tchangu balobi, Bomata, Bokita, Bobalkoma Bele, na tchangu, konkira zate, honorable Didier Mouké, Atikali, Lesel, Elinik, Espoir, Oyo Bazana ye, Kende toujours liboso, Oumela papa, et anormal, ke yo, oui! Page rose en édition Mokola Lelo, tika to souhaite joyeux anniversaire na Samuel Kiangala Masamba abotama Mokola Lelo. Mwana ya papa Dadi Kiangala na mama Tanya Longonda abotama Lelo, joyeux anniversaire na yo Samuel Ekoinda Mabe kaka ningi zalaka. Aujourd'hui c'est ton jour, nous nous sommes des idées de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous, quelle monnaie seront photo salomo l'amour. En ce jour si spécial, c'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde, longévité, prospérité. Retrouvez bonne humeur en famille, rubrique Nabiso Seka Moké. Oh, yo, oh, ma tête, là, je sais pas. Oh, non, Moké. Moté, non, Abissi, non. Voilà, vous comprenez que comme nasuka la présentation, il y a quel boule mag il y a lelo na zagne sengwa ko présenter ngo pona bino to PC édition lelo na vie caché fou mungambi na France alela quel boule o wapi pourquoi pas ko pesa mbote na maya mukoko la baronne de longue jambe mes soins o wapi balobi a simba ka ba billet vert mbongo yo wapi ngana bino tokutani mikolo ezali ko ya na même plaisir ya ko servir bino quel boule kitoko yo wapi ma photo yo wapi tika to souhaité joyeux anniversaire na aningondu vita molongani ya muninga na nga Christian vita kuna na Johannesburg quel boule toujours waouh ikeyo